Na tomboki alobi ke no biloko tu Flamme Kapa ya beta, yo ozalaka na Wenge na générique oyo bobetaka na prési, yo yebi abi biloko to euta na Viva. Baje Flamme Kapa ya lokwa Zidane na France. Aneli kayaka, pardon. Bana shimbe baleki bango, bana shimbe, bana shimbe, bana shimbe baleki bango. Ika makambo wana. Parce que eza na guitare nini yo obeta, yo ozobwaka selo scram. Poutine ya baanimateur, yo bwaka Mogata na beta guitare na se, eza cri nini? Ogata na beta ni Te, oyo ya yo. Yoka, nayebi na nga te. Oyebi te? Non, nayebi te. Poutine, pardon. Bemba Teya, le king de manager. Allez, allez! Allez, toke! Oche toche. Oche toche. Allez! On s'en fout. Si Na bango oluka koya. Yoka na Flamme Kapa ya lokwa Zidane na France, alokwa hymne national, aza emblème. C'est un gars respecté, c'est lui qui a fait que biso ba oyo tosala baanimation ya danger na Congo. Donc c'est à dire aparticipa na c'est un gars qui a sacrifié sa vie. Kapa. Et a sacrifié sa vie na ye. Mogatana te, Kapa. Non, Mogatana. Jamaïque, Samba. Dodo. Allez, mwasi moko nabina na ye wapi? Nakobina nanu. Mwasi nini? Quel mwasi nakobina na ye? Frère, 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 frère. Bina na yo. Davide Katao, otiki na motema papa ye. Nazalaka normal, lelo nakomi fonctionner. Nakomi na motema na yo sabi. Olinga ngai echanger ngai identité. Nazalaka normal, lelo nakomi fonctionner. Poutine, totike boye, arrière. Namoni motu Mike Lokamba akomi France, namoni tala ketch monene atambola. Amerika. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Kuna ndeni, kuna ndeni Amerika, beauté image, prince. Yo buleka beauté image bo ado oyo akomi ambassadeur ya image. Amerika, bafoto. Oza na ndenge bafausse ntango. Son Excellence Adoyou. Son Excellence ambassadeur Ado. de la paix, de la jeunesse. De la jeunesse. Ado, Ayo. Ado. Ado Yue. Poutine, quand Poutine parle, Tout le monde écoute. Na Nelika oyoka. Si. Avant le show. Grâce à qui dans ma baie. Ah, tokende nini? Ah, makambo oyo, pardon. Te, prince. Baparveni basala makambo nga. Te, prince. Ah, tokia. Atoki Njili, Matete, Kauka na Yolo. Anelika oyoka, toke awa. Njili, Matete, Kauka na Yolo. Esangani. Ya moto komi sikoyo wana yolo mboka ya mosikasika. Wana Mogata na tomboki alobi ke no biloko to Flamme Kapa ya beta yo ozalaka na Wenge na générique oyo bobeta wana na prési yo yebi abi biloko to euta na Viva. Baje Flamme Kapa ya lokwa Zidane na France. Anelika yaka. Si oluka koyokana Flamme Kapa ya lokwa Zidane na France, alokwa hymne national, aza emblème. C'est un gars respecté, c'est lui qui a fait que biso baoyo tosala baanimation ya danger na Congo. Donc c'est à dire aparticipa na c'est un gars qui a sacrifié sa vie. Kapa. A sacrifié sa vie na. Mokatana te Kapa. Non, mokatana, ça veut dire Flamme a sacrifié sa vie, c'est à dire que un gars alamukaka ntongo, aye akoti studio, bino bokende koluka bambonga, mabanga, bilamba, banima, ye avandaka na studio. Non, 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 attends, omoni ntango président ya FECOFA ya France amankai Zidane, t'as vu comment bato batelemaki na bambape, balobaki. Donc Thierry Mogata na ye moko ayebi kino il faut, il doit du respect. Mais ye alobi ke biloko to ya eza liberté expression. Poutine. Tikela ye aloba na ye, mais lui-même na ye moko il connaît Flamme Kapaya il est qui. Lokwa nga soki na respecter Flamme Kapaya, eza nde moi Flamme Kapaya faut to respecter ye. Biso batalaka Wenge, baguitariste, bato ebele to respecter ye pendant donc Combien de temps? Pendant baséjour na biso nyonso na mokili oyo. Poutine. Mama olobi c'est très important. C'est un très grand oyebi biso babi batanga bapapa Koli, bamanwaku, bapère na biso totika biso awa, nani totika biso lokasa ya mbongo, bapepe Feli, babeniko. Babeniko, aza Beniko akufi te, aza. Azali. Bagrand guitariste nyonso, bamakaba. Na bavie na biso ya lelo. Na bavie na biso, bavie na biso. Papa baleni banani. Bato babi pas respecter Flamme, aza Flamme akozala doyen ya bajeune. Bakisi bongo ezorespecte. Ngai nga kisi nakwayaka nango te. Abwaka na. Non, nga kisi. Ala gani moko mpe obetela, abeti yo, obwaka likolo. Nga kisi nakwayaka nango te. Oyo elobaka moto elobi ye moko, mais nga kisi namona yango te, nakwayaka nango te, nandimaka mpango te. Mpo na nini? Oyebi avion oyo tomataka, oyebi soki wana kati nango so eningana, emoniaki frein, mais sikoyo soki tokiti, Allahu akbar, c'est-à-dire que Dieu est grand, Dieu est bon. Tiki cha tiki cha cha. Nalika makosa, oyebi nalakende mpe nayebi te, nasisi te. Thierry Mogatana, Flamme Kapaya, makambo oyo tosala yango ndenge Anelika alobi, tosala boye, question mark, tosala yango boye, mais na ndenge mabe te. Aa na ndule lelo par rapport à ndule lelo, natali mpe aa raison ya kokende, mais Thierry Mogatana, mambo olobi, toza pena na dossier Flamme Kapaya, toza na dossier na baguitariste oyo mpe bino boyebi, oyo mpe Anelika ayebi. Totia yango boye, Anelika bafose, totia yango boye, tolingi yango, après totie boye, après totia yango boye, natie sikoyo boye, après natia yango awa, tatia yango, yaka yaka, totia yango awa, après tokangi, voilà. Merci beaucoup. Donc, des shows dans quelques minutes awa déjà. Poutine déjà prêt. Poutine na biso alati koleka bato tu na concert. Yoka yo, akamoni ezaka susu. Poutine, moto alataka lokola yo na babisa Kongo mpenza, nayebisa yo. Obi ti botambolaka na Poutine ti boyaka. Mokatana lobai moko mpona Flamme. Tozongisi, voilà, nadi prise eyana. Bon, zela, pardon, cri na yo oyo moto oreconnaître que no obwakaka moto abetela yo guitare. Donc cri na yo c'est l'oscran, obwaki likolo, mais guitare ebeta na se ezalaki. Soit ya Flamme, soit donc tolongo na Flamme ya Mogratana ezalaka guitare ndeti par rapport par rapport. Yokana biso, faut pas kocomparer Mogratana au grand jamais, comparer Mogratana na Flamme Kapa au grand. Tocompare, oyebi tocompare mpo nini? Non. Parce na biso toyokaka makambo bino boyemba, mais biloko ebetaka na se toyebi te ezalaka banani babetaka yango. Omoni, soki ozocompare Mogratana na Flamme Kapa, ya neti ocompare Christian Solo na Makaba. Bakocompare bango te. Non, Flamme Kapa, c'est un grand, asala babeau temps na ye. Flamme Kapa apesa ba Flamme Kapa, papa abetaka seben na jazz. Oyoka eloko ya brigade? Eza na crime. Yoka nanu, yoka eloko ya brigade: wilonga wilo wilo prata pata pupli. Kapaya. Ngama mokonzi plein. Yoka bapita na eloko. Moto abeta yango. Papa, tika. Moto abeta yango. Tika makambo. Kapaya. Wana. Parce que eza na guitare nini yo obeta, yo ozobwaka selo scram. Poutine ya baanimateur, yo bwaka Mogata na beta guitare na se, eza cri nini? Ogata na beta ni Te, oyo ya yo. Yoka, nayebi na nga te. Oyebi te? Non, nayebi te. Poutine, pardon. Ogata na beta ni baguitare na ye. Poutine oyo obwaka cri na yo. Yoka lofa mabeta wimbenda mbadamba pilibinda pilipita dada pipi pidi pidi pipupupupu Shabani nuna nake. Ibikwangana nilele emayubile. Wana yo. Papa. Kapa ya moto aobeta sikoyo crime oyo obwaka oyo esalaki no Mogata, moto aobeta na se, yo obwaka eza nini? Nayebi te, nayebi te. Bobetani na Maison Mère. Tobeta Maison Mère, masolo kaka moko oyo nayebi ya ye eza oyo abeta pembo dembo bambamba badambedombo. Yango nani oyo boka David aboka ule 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 yango. Eza yo? Non, eza na wa David nga te. Ah oui. Mais alors na reconnaissance prise cri oyo ozobwaka, oyo obwaki pene, omoniki no nga se losika na obwaka, mais guitare oyo ebeta na se, babeteli nga, moto abeteli nga ngo eza. Non, nayebi te, je me rappelle plus de ça. Abeta de ce que s'il faut comprendre anelika bafosete moto donc sele oyo sikama na carrière na ye, Mokata abetela ye te. Abeta na ye. Abetela yo te. Abeta na ye, mais na ye. Mais na ndenge ya bamakambo na yo ti sele akoma sele oyo sikama anelika bafosete, babetela ye te epa. Botikaka badeba na Flamme Kapaya, c'est un poids lourd na guitare, blague kutu te. Abetela yo. Bon, rappele biso na baguitare oyo Flamme Kapaya abetela yo, oyo emaka wana bacri na yo, peut-être ndenge olingelaka mpe. Ekenda. Flamme Kapaya, c'est un lourd, un lourd, un lourd, un lourd. Par rapport à cri. Et par rapport à cri nanga, cri oloba te, Flamme Kapaya. Abetela yo cri nini oyo emaka yo? Nyonso. Oyo ya yo moko na guitare na ye. Nyonso. Ndeti nini, exemple? Adam sika molingo. Prise nabondelo, nabondelo. Par rapport. Naoke nduli na concentré nayeba soki. Plein eza prise yo osala larnaka. Plein oyo eza kuna bato to baza problème te. Yo oza Poutine ka Poutine kaka prise cri moko oyo obeta, Kapa ya beta mpe ata solo sepesi ata aleka bafosete, cri oyo oyebi keno yo obwaki. Amour, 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 nyosalinga lelo. Viens na biso Beniko, je te salue, viens moto. Abetoleka biso. Anelka ata totika Poutine, totike boye. Namoni motu Mike Lokamba akomi France, tala ketch monene. Anelka, Anelka oluba mambo président, oluba mambo oyo tika. Namoni Mike Lokamba akoti. Matika songo e internet para français edi nionga. Namonaki na Dallas. Ava Dallas aremplace yo na nani? Na Jeremi Yoka. Jeremi Yoka bakuna. Papa, tolekana biso. L'homme Konde Konde, l'homme de Koyibiko, l'homme de Sukali Sukali. Mesdames et messieurs, faites du bruit pour Célesco. Bonsoir, bonsoir Chypre. J'espère que lelo ezali journée moko ya esengo. Nayebi te soki ezalaki année passée to ezalaki année oyo. Torataka koya awa et aujourd'hui toye, ezali biso te, eza grâce ya Nzambe. Na asura ndenge tozali awa, toye kokutana pour que tosala fête. Biso touti Paris, toye Chypre mpona kosangana na bandeko na biso ya Cypros. Cypros, namoni batonton baélégant bazali awa, namoni bavrai chéri bazali awa, namoni mpe Biotouf Biotouf. Vraiment, tokosala fête au calme. Et voilà, DJ la musique. Soki oyaki na mwasi, omemi, obini rumba. Soki oyaki mpe na mobali, omemi ye, tobini rumba. Merci na Net Bafosette, merci na Chris, merci na Number One, merci na Dams Lusolo. Et voilà, que la fête commence, qu'Allah vous bénisse. Yes, mokili bomwana bolingo balukeli bolingo, Satana kotina motema na yo, bolingo balukeli bolingo. Ale bana Chypre, tosepela na biso, bina na yo. Ah ouais. Milelo TV nanga yokelanga mawa Kavi maua. Bolingo na bwangama echange ma identité, nazalaka normal, lelo nakomi fonctionner. Echange ma identité, nazalaka normal, lelo nakomi fonctionner. Mokili bomana bolingo balukeli bolingo, Satana koti na motema na yo, bolingo balukeli bolingo. Ah, Bluetooth, bakanisaki tokoya te, toye, toye, toye. Awe bina rumba ndenge olingi, bina na yo. Général John Chibangu. Merci, merci, merci. Yoka Sele Scram na Ferikola ndenge bazokumba. Leto Nzanza London, Junior Mongele, JC DSS. Bavoti te. Martes Masina. Ah, yoka lingeli. Ale naluka mwasi moko nabina na ye wapi? Nakobina nanu mwasi nini? Quel mwasi nakobina na ye? Bina na yo. Davide Katao, otiki na motema papa ye, papa ye, bendele moko depa yokola ye, awe bendele moko. Mama ye, soyo mobina, soyo mobina fo album. Eva Mudaka. Chérie. Aimé Bidosha. Natie Thompson poisson, on a constaté. Jésus David Ekatele mbonga natikala nango ye sesuseliwa ya mama nanga alatoke David. Tango bokotala papa ye, bendele bokokepa Davide. Tango bokoshana papa ye, bendele bokokepa Davide. Davide Katao otikika motema. Soki bomoni profil oyo lelo, ye moto azengi kitoko boye. Archibenche Ah ouais. Yoka Jésus. Sur l'école d'audience. Bolingo ezala ta fulu Jésus Mutombo nakokoma nanga kilawu. Général House. Bana Shibwa. Davide Kata otiki na monzema papa ye ntango tokotana papa ye bendele bongo pepa Davide ntango tokotana papa ye bendele boko pepa Davide oyebisaki bango chiffre oyo suka na mboka. Ntango bokotana papa ye bendele boko pepa Davide ntango bokotana. Bana Saint-Georges, bana Saint-Georges, bana Pafos, nala simplicité, nabosani yo te Gabi Mokendi yo, olingaki se nakenda Tshikapa ye, si botikala kosaka na seli ye, olingaki se nakenda Bujumbura ye, si botikala kosaka na seli ye. Oh, naleli yo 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 yo. Kama bokotana papa ye. Tedele bokotana Davide. Kama bokotana papa ye. Tedele bokotana Davide. Davide kata o. Otiki na monzema papa ye. Kama bokotana papa ye. Bendele bokotana Davide. Kama bokotana Benteke. Ben Batea, le big manager. Allez, allez! Et là, Adam Samizolo. Allez, papa, papa. Tiki, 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 tiki. Congolais. Mama! Bilobele! Allez, maman, tu danses! Bana Shimbo bapesi mokongo. Sima baloba na ye, atuna bango. Amen, bana, lumoni, wala, masala sikania. Tokomemela bango sango, bana Shimbo baza mystique. Awe! Allez! Isabelle Fibo! Kanalambe! Soki mabikale! Olivier, homme de puissance. Hervé Pindi. Riva, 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 Riva. Allez! Balala, bakoselaki chiffre makambo wa. Ah, bato mabe. Héritier Nyatao. Yannick Azolo. Allez, ningisa, tindika, tengango, kupa yango. Viva! Viva! Cisco Kikwanza. Lisusu tokotambola Nicosie, Larnaca, Paphos, Ayanapa. Boyebaki tokoya bamoi, tokoya lisusu makasi. Merci vraiment ndenge boyambi biso, tosepeli makasi. Bana Saint-Georges, qui la fête continue. Toza wana tozotala obini obini oyembi oyembi kaka ndenge ezalaka bana yema bana emba maître Musisa kitoko kitoko Cisco Kibwanza maître cérémonie merci et merci na bino nyonso big manager Ben Matea ensemble. Mesdames et messieurs, faites du bruit pour Celeo. Nalingaki d'abord nasenga merci beaucoup na Celeo Scram na ntina ndimi invitation na biso ya kolongwa mboka koya ti awa. Merci beaucoup. Je crois que aza artiste congolais ya liboso et je pourrais même dire africain ya liboso oyo atie makolo na ye awa na Chypre du Sud. Ezala beaucoup plus baartiste américain nde bayaka et pour une première fois on a eu à organiser quelque chose avec un artiste musicien africain et de surcroît congolais oyo aye awa. Et pour ça toseli yo merci beaucoup et merci aussi na bato nyonso tu baye lelo. Merci d'être venu, merci aussi d'avoir accepté qu'on puisse écrire l'histoire ensemble avec vous. Comme je disais, eza ya liboso mais eza ya suka te. On aura des événements qui viendront aussi et donc voilà, on va vous tenir au courant. Et du coup, soki bo assister na moi événement oyo, c'est grâce à FM Production. Et dans FM Production, je crois qu'il y a Fred que vous connaissez déjà. Je voulais aussi lui dire merci pour ma initiative ya boye. Et aussi, moi aussi, je fais partie, je suis un peu comme son second. Et nous avons aussi Big Manager qui est là, qui est un peu comme notre, pas un peu, qui est notre directeur de marketing. Et on a aussi K Magique. Je voulais aussi dire merci à K Magique, merci beaucoup. Et je voulais aussi dire merci à Tonton Ro. Merci d'avoir été là avec nous. Merci pour les conseils et merci pour tout. Merci aussi à Bafosette, merci d'être venu. Et merci aussi à Riva Del Pipo, je te dis merci pour na ba effort surtout. Je sais que ça a facilité kozwa bato oyo baya kozala na bino, koassister bino na organisation ya événement boye. Donc je voulais vous dire merci. Et FM Production ezaka musique te. On fait aussi de tout. Tozalaki pe na un truc ya maquillage tosalaki et cette fois-ci to décidé tosala yango na musique et il y aura aussi d'autres choses qui vont venir et on vous tiendra au courant. Donc merci beaucoup.